PPRD bo monter pena kuli kwa nde Congo abongo tozela ebonga na motema kindoki ya modèle ya mabe ya boye ya ke ndeko na bino revendique ata na ndenge alokuta mais seulement asignai Kabila ke no porter plainte alakisi bena trop c'est trop. Biso surtout mona nde bato bao souffrir na Congo te. Bino PPRD na bosali eloko nini? FCC bosali nini? Apa koyiba pe bino ba 200 millions lokwa bino boali pembeni ya Nzambe na ka Nzambe bakokanga ba yuma te ba kuna mais Kamerhe na kati ya cachot. Hein? État de droit bandika na Kamerhe po Kabila kangisi ye. Eh Félix, démissionner te yaya. Oko démissionner no ka te olobi démissionner simsi pe Kabila touche. Donc Kabila utilise pour détruire peuple na yo moko. Bandeko na yo. Bandeko no peda ba congolais makile etambola na biso eza pe ya yo. Donc Kabila joue lokwa pio na ya bando sakana no muninga no mobali. Ana armée armée nini démissionner boya. Na mingi tu okotia Kabila contre mur. Yo moteka Kabila a abusé, c'est trop abimi so pena mwasi ba okonze pa mobali. Ata kutu biso basi mususu tona mabala mobali ko konza ngati na point wana te. Okomi lokwa ser Pierre Pierre na ya pangusela ko makolo. Muku na défendre défendre yo ale Marie Maja finga kwa mikonso biso suto yo kaka. I silence radio mutalo bazate. Bokonzi na biso bato topesa ye toyeba deja nyonso ya yo pa Henri Magie asokola yo nde motema na elingi balobaka ne i te o te olukela ye mokomo te bakange mais mukuna ba bêtises nyonso Henri Magie asala na Congo yo oyebi yango oyebi yango te moko okange te parce que aza pembeni ya Nzambe mais mukuna aliye alobi oyo eza logique fai bopini ye bolongole pasteur afanda mais omema mukuna ti na prison ça c'est abusé bobebisi boke mosika trop. Na infraction nini? Donc bokangi na canaille. Donc Kabila osala makambo na volonté na ye nde ye alingi. Eh Kabila, bato bakufa bakenda mabele papa. Oza libanga te, oza mutu lokola bato mosusu nyonso. Oboti pe bana. Ti bana na bakomo ba 9 6 bizengi bango nyonso po makambo osala ya na sens te. Po makambo osala ya na sens te. Boni motema mabe boye. Donc 18 ans wana pona yo ezalaki moke faut osala 32 eza lokola Mobutu. Bolongo eponi faut obetaka masasi obomi ba congolais comme ça otikali président. Tobeta maboko oui mukuna sali mabe bafandisi mukuna kokoteya lisusu te fanda kuna wa pasteur to ba suspendre aseka mais bazwa mukuna botya ye na prison infraction yango infraction yango na bokangeli ye papier yango eza infraction ke nini abomi nani ayibi nini infraction mukuna kombo na nini e e e e e mais Congo eza super sotia makolo te akotya makolo te donc na minute oyo soki omeki oloba o oh, Kabila aliaki madesu kasho o oh, Kabila ayibi tomate kasho me ndenge yo oyibela na banzi moto akangaka aza te yo oza libanga mu, ya, ya mungwa mpo na nini boye mpo na nini mpo na nini mboka mpenza eza na occupation ya grave ya grave oyo kaka exagéré donc nde eza na bacongolais tout bizengi. Il est temps Félix olamuka po kobanda sacrifier population peuple mobimba te likolo ya individu oyebi source malamu te. Kabila aza roi te, bokonzi na Kabila nde akopesa yango te, bokonzi eza ya peuple. Il faut zala na ngambo ya peuple na minute oyo démissionner so omoni moyen te tika ye comme ça ntango odémissionner tomona ndenge otya tambo mwamba pose Poni kosakana bato boyebi ke obebiseli bato soirée tobanda ozela ata mokuna oke osamba abimi to yo otya ata poids mais bamape mpe ye bakei na ye mpe na raison ni infraction ni point d'interrogation ka po amankaki eh, Nzambe Kabila eh, Joseph oyo abimisaki Israeli na, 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 amemaki Israeli na Egypte oyo amonaki ndoto ya bangombe ya sept vache maigre na, na grâce. Kabila Nzambe ayebaki osala elongo mabe so asaki yo bien tonga toza tokufi. Oza na motema te Kabila, oza motema mabe moko yo no Olive bonte yana eza ya lokuta ya lokuta olobaka te na miso ya mobali noseke yo mpena Kabila ndenge aza na mata na mokongo na fiokoti fiokoti asumbi likolo ya ti baonyokola mpena peuple no boye. Ata Esther atelemaki alobelaki roi, asignaki roi, ayebeki ndenge nazokota wana soki roi atelemisi epete baoboma nga, mais Esther asignaki akotaki nde ye wana moto ya solo yo te bulamu kaka opesa basoso na ba Thomson ya 680 millions bozwa to somi basoso wana ba conteneur opesi 680 millions chaque mois soki 80 000 dollars 670 000 dollars boza na boza nango ebele oyo nyonso bozwaki na 18 elobela bino rien boye su 670 000 ntango bozwi bino mo 670 000 mpo kombe etikala bapesa banyangala kata ba congolais combien bino mo bomo teke bosala mabe fo bolongwa.